Congo Liziba TV, Congo Liziba TV. Pour plus d'actualités, abonnez-vous, abonnez-vous, abonnez-vous. Sila okesa oboma libala ne par rapport à quoi? Sila moto a combattre libala ya Dacosta ti ekende na kokufa soki eza ya solo ekufi. Totala na bino. Yango Sila akoma na ye sujet du jour na ye lokola Carine apesaki ye deja 3 mois ya embargo na kombo na ye ayebi ke moali eza te omoni sika babiloko ye ayaka nango wana selon ye ayebi ke eloko aya nango bino boya oloba bolobi olobi olobi ya kopesa te baloyale mm. eza motu moko ya obeta ya na baimbecile mosusu baconard mosusu baza na batv baza na succès te baluka succès na makasi. Suka nango babimisa leketshou abima avanda na kiti po ti lelo aloba alonga adenonce yango te ke yo aleka aloba makambo nalobaka sur dacosta ezalaka nango lokuta ti lelo aloba te. Ndoto ya moto olanda te ndoto ya moto otia kati nakopona ngo sikoyo ata moto ofinga so so namoni koalinza na olando te Kombo na nga nde na boye soki nafingi yo na otali so na kombo ya Ferre Gola ofingi soki na so nafingi Ferre Gola fenêtre oya toza succès totalama te kilo osokola ba mayi ya mungwa osokola mayi ya calcaire mpo nga voyage nasokola mayi ya calcaire nga na pepele yo yo te bon te ba voice obenga na mama na bino wana est ce que sila aza moninga Davina tosala na ndenge ya théâtre te ya ndenge na ndenge ya logique des choses faut respect ezala quand même le bato basalaka bato ya bolamu na vie boyeba te ya bolamu moto asalanga fo nakanisa bolamu wana na bato ozo appuyer bomoni kaka aza mabele pete mpo aza eloko te biso oyo toboya kota kati makambo maka mposa bino akota na rache ye na deverrouille akefundanga so nde bakunda sila nde bakunda te davina tika na motu na nde bakunda sila nde bakunda te bino sila sala na mboka oyo otikala osala te théâtre kaka mpo na loyenge nde bokota badivagation na bino bokota oyebi théâtre yo oyebi théâtre yo davina oyebi théâtre Mutu obali na mundele moko bokutu te mundele te obali no pena mundele te pena eh, arabe soki mpe arabe soki mpe indien susa mundele okoluka indien nakolinga indien barasiste wana iko nango bota bana mwindu boza mobala ndie bino bana ba impolitesse mo boye ba mal poli mo bokoma ba audace mo boye toza so te vango ozo sila ngate ifafa boloba ne bongo yo ze elombe oza elombe neti nga na théâtre na moko ozala na orati ozali na ora te opesaka te ya ndenge ya solo na bafrançais na bino atufi wana bakolela bato batelevision bokolukela ba misala baza matalana ala préféré te cardozo mille esprit nanga 100 000 francs. Soki lelo libala ya Dacosta ekufi bokamwa te Leketchou na Sila hum? Sila na bande na ye babomi libala. Sarah bomona te Sarah na problème mental bomona yango te Sarah abela malade ya mutu bomona yango te Sarah aza craquer mental bomona yango te okoba te ke mutu aloba mingi bongo afandi ya tele 24 heures bikona yango te mutu ya mbongo bomona te ke Sarah abela mutu bato sunga ye bino oyebi te ke Sarah asimba kisi nde azalaka bo kisi esalaka bato bongo bino oyebi yango te ata fingisi esila azokenda liboso apesa osala ba œuvre ezotekama bongo osila akotaka na ba chaîne ye akotisa yango te ocomprendre moto afinga mokili mobimba nde moto bokolanda ye wana devant jesus akoma azoba nga dasi na bete ye kuka wana akangisa na parquet 3 jours alala miso esi dasi na bete ye toro toro ye moko bino akangisa nga ala na koti ye parquet akanga abeta 3 jours. Bongo abiki ye atika osaki lesbienne te asa mambo na aza lesbienne nga moko alinga ngai di matin pardon je jure sur la tête oh, de mes enfants Jonathan je te jure nakotanga komba beti na nga abiba mwana bato nakoma na bango vérité so abengi jean avandi jean abimisa ba vérité awati koluka mwana na file bato basala mabe mpo na nini mwana na alingi relation so na ye te bino oyebi yango te saka awutaki awuta mboka ye aza na mwasi na mwasi na mwasi na ye awutaki kisangani afi ya partout afi ya cop siko abima te siko oyebisanga heure oyo ovandi na ofikiduba nyonso asala mazwa te azwa te ndenge bakokeba braza baozwa me yo ozwa aza pena kokeba partout na braza azalaka 4 filles 5 filles motu moko alala me baofute mabe eh, ata bafuti osala yango nini. Pour plus d'actualités, abonnez-vous, abonnez-vous, abonnez-vous. Voilà, bonjour, bonsoir, na biso ya Congo Liziba TV, balandi ya Kevin Panda Leketchou, autrement dit le mannequin de Kinshasa. Merci na ba abonné tout bonne émission na biso, ba vérité a na kati ya Congo Liziba TV. Merci na papa pour le Fikipo, motema ya maman Nathalie Fikipo, je te salue aussi. Merci na ya Gisèle Tati, maman Versas motema prince Giclo Winner ya pade na kati ya Londres mwasi ya kitoko ezaka ya Gisèle Tati Londres mobimba j'ai asime ngai nalobi leketchou et puis na baye bonso bolinga ngai nabosani te euh, vote singa je te salue aussi le boss vote singa là je vois ya Willy Musheni etolomo Willy Musheni yaya ya biso atika baleki te Willy Musheni nga nazalaka na ye na bandaka nini naza neti naza toujours na ye yaya na biso et je vois le ange céleste choisi matata mpe na biso akolaka te makokola me nzoto kaka kitoko nde elongi kitoko. Napesi ye mbote. E na Afrique d'ici wana bato ya mbongo baa lisusu te, otikala bango kaka moitié ndambo. Là je vois Rombox Yannick Kinia, patron, moto aleki yo na Afrique d'ici aza te. En plus nzembo Héritier ayembeli Yannick Kinia eleki banzembo ya bato nyonso bayembela na vie. Yannick Kinia, Rombox, napesi yo mbote. Et je vois Trésor Emuchi Yaya, abaleki na nga Leketchou. Je vois Trésor Emuchi, bato nayebi na Afrique d'ici bango wana oyo boza na nsima mapapa bino te. Je suis avec Fivette Mayamba, ça fait un bail tozomonana te. On me demande où va Fivette, où va Fivette, où va Fivette, où va Fivette. Je dis, ah, même si Jonathan Bolingi m'a demandé comment va Fivette. Mais Jonathan Bolingi, on Jonathan Bolingi, mosuni. Ah, mosuni. Mosuni, aza mbinga. Oyebi ti, oyebi yango. Lokola Gianni Cornet. Lokola Gianni Cornet, oyebi mosuni ya Jonathan ti. Oyebi en place nini? Oyebi Jonathan, mutu na oti. Aza mosuni na masse. Mosuni na nyonso. Masse nyonso. Masse nyonso, Jonathan Bolingi mosuni. Comment boni santé, Fivette Mayamba? La santé, ça va. Bato batuni nga ozomonana te ya kwa kala boye, eloni esali boye, toyokani te, tomoni te, bato na boye tokotourne te. Nazali na nga mo bakoteka te, osala YouTube, tozoteka mpe wana cop. En plus nini biso eza kodérange nga, bapaupière ezosanga place. Ah, bapompier. Paupière. Pompier oyo ase ya liso, obenga yango pompier. Paupière. C'est du, non, pas paupière, pompier, pompier awa. Eza Jorvi, c'est pompier. Non, eza pompier, pompier. Kolanda bango te, nga na yeso pompier se ya biso, abenga yango pompier, abenga yango na kati, abenga yango lei oyo, oyo lei nzo lei. Quel? Oyo bapoils, abenga yango lei, oyo pompier. Là c'est pompier. Non, oyo pompier, oyo lei, bapoils. Ici c'est pompier, ici c'est lei. Deux ça là. Yo soki oyoka nini mpasi? Les pompiers. Eh, pompier les déranger. Pompier ici. Lei c'est bien. Lei ba. Lei c'est bien. Et pompier c'est ça, ça fait mal. Si. D'ailleurs j'ai des portes pour les pompiers. OK. Ça fait mal. Et après par Yango ezosala mpasi. Mais nini, pompier, faut landela Fivette, eza edérange bato fort neti mpe même bajoko na nga saidi bajo, bajo ya mosuni oyo ya mobali ya camarade na yo, babala ya ya Ozeline. Ye mpe ya mosuni aza nango ya somo. Jonathan Bolingi mpe ayebisaki ngai bapompier ezosala ye mpasi, même aussi ke papa Paul Fiki mpo oyo ya mama Nathalie, mpo kolandela yango eza bien. Fivette Mayamba. Pene déranger nga makasi, pompier. OK, Fivette Mayamba, tosola nano makambo mosusu na kati ya réseaux sociaux oyo. Nayi naloba bozalaka na ekilindika, ça veut dire ke boyebanaka makambo ebele, boyebanaka basecret. Lelo tomoni comédienne na biso ya mwasi oyo Dacosta, Beyonce, oyo libani kokufa. Nayi nayeba soki analyste meka mpe koanalyse, c'est quoi d'abord? Tu meka expliquer nano. Moi nga nayeba ndeni parce que nga nayebi aza artiste comédien na biso. Comédienne. Comédienne, ouais. Ah, mwasi. Non, je savais que c'est une comédienne. C'est une fille. Ouais, c'est une fille. Moi je savais que c'est une fille, hein. Et asala théâtre ayita mas. Omoni, théâtre eza lelo ekomi lokola neti eloko ya liseki. So okoti na groupe Salongo à l'époque, oyo bato bajoue, okoluka lokola bato baolanda théâtre, omona ke ça va. Ata si soki loyenge ezala, si soki loyenge à l'époque, oma so batiango banostalgie lelo, ozomona na mposa otala théâtre kala ke ya lelo. Si si. Eza pourquoi bato balingi bazala toujours à la page. Bato tolingi toujours balobela bango. Eza pourquoi yo obalaki na yo otala beaucoup d'intelligence oyo azalaka nango. Yo babi ke français eza intelligence te. Okola bafrançais moza intelligent te. Tobotama na sagesse, intelligence tozwa yango na mokili, na classe nde botama na sagesse. Omoi so moto ozangi sagesse, ozangi intelligence, seke oza mpenza eloko te. Tu vois, mponga mpe vie na nga na ndenge ya normalité, vie na nga oyo eza personnel, en dehors ya vie na ngai ya réseaux sociaux, nakoyaka nango mpe na réseaux sociaux te. Na ndenge mobali na nga mpe nakopostaka ye mpe te, parce que na abali nga te. Po awa mobali ayebanaka te, mwana ayebanaka te, mama ayebanaka te. Babalana déjà. Oui, babalanaki parce que babalanaki mpo balingaki babalana, ezalaki destin te. Omona naki makango bazalaki temps ya ovanda naki makango. Po na l'époque ye tantine azalaki elongi mabe, mwasi mpe elongi mabe. Po aza tina bakoli bayaka bilongi mabe po babongi te. Oh là là. Eh, bayaka baboya bafono babenda bafono bafo. Babele wana baza te na babo wana baza te. Comprendre? Donc tekana na bango nde balingana na bilongi mabe wana, yo bazali na confiance ti bakoli nango na bilongi mabe wana, babali na bilongi mabe wana. Mais esimbi te, etangama te ke esimba na mariage. Bapanzani. Alisa limo na circulation nini nanga esengi te ozonga su kombo nde bokoma chance na minoko bana osele baémission bana koloba nofingana na bato likolo ne neti nga mpe na des choses natisala na ngai eka te. Par rapport mpena makambo nde ezalaka natia ta président Jorvika, natia nanga ta président nanga Anse Luzoloka, natia ta Batista ka ba de Vos Mosoba ka natia ta bango omoni natia ta ya mayo nanga ka eza Dudu Supu ka naso bato ngo akotiaka. Comprends? Toza biteka panga ka. Omona. Mosuni. Donc bato nakotiaka bango wana. Omona. Jérémy Chabani na tieka. Boso lelo na lelo papi libala na ekufi, bato bazofinga ngai, bazoloba mabe na ngai. Boyebi tobanzi libala nango oza mwasi ne. Nayebi so. Est-ce que nga na par rapport kolinga mwasi nakomi mwasi non? Nakamwe. Bosiko yo panza par rapport quoi? Bana babino bino bayebaka likambo ya buzz wana elekaka. Ngai nayeba likambo ya buzz wana te, mpo ngai nazotambola na ekei ndika te. Nazalaki na ekei ndika na ngai aloka ngai, yo ovanda na ngai oyebi ngai nde na vivaka te. Yo ovandaka na ngai oyebi ngai, oyebi nde na vivaka te. Parce que moto akolakisa ngai. Jamais. Ata mama na so obengi Malika, c'est fait azotambola nde na ekei ndika, parce que azotambola boyeboye. Ngai azalaka moto ya matalana te, ngai akanganisaka na ngai na bato te. Eza so baya na terrasse ya mana tokutani tosali ba video, c'est tout, c'est tout. Koto bakokesa makambo na bango bomona, pas venir kende babunda bo maso, mona elongi na na kati ezalaka. Ezalaka buzz to ezalaka yo oyo po isola na yo po. Nayebi yango te, ezalaka buzz te parce que ezalaka likambo ezalaki mwasi na mobali babunda. Ngai navanda na terrasse ya mana namona fille na mana mana azalaka jouer papa elombi à l'époque. Fille na mwana na Loria na na bayebani na na Malika. Namona bango baya na mobali ne bango mobali mais kasi namona bango ata bonjour apesa Dacosta. Bana ba buzz da seleki. Abeta pe na kara. Po ina moyi leke mobali na ye na mwasi na ye na ba. Vous comprenez? Donc, bino ba film so mona bana TV ba fille ya grande, mona ba grande da. Et bien ba loba loba ah na TV ba loba français lokuta ba ganga ganga ah. En dehors caméra mi kinza. Mi kinza ba kusu na dal ba fille loko parce que bato ba tala biso so ba aza niveau na biso niveau so ba niveau ba sa ba ba melo ba tonga e to ba vie ba kosa ba mata na ba mata ka to ba TV ni ba ba lokuta po mingi na TV ça pour ça lokuta na lokuta. So si je comprends bien que grâce à Zaka Kodmana da Costa. Bien sûr. Poser lokuta. Zaya oluka. Grâce à Boya Mbati, là où moi ça Mathieu Bonche. Sikoyo oyebisa. Arrête ça. Mathieu aza na vie na ye. Mathieu bina fête ko bina libala te. Tobetaka masolo bamona ke. Asanzela Mathieu. Oh no babetaka Mathieu asimba ta sate Mathieu kamisa pali avec mbanga na mutuka na ndenge ya kuti. Papa eza fille ya kuti. Alangwa mabe. Ah. C'est-à-dire que c'est dire d'autres moni d'accord ça boke moi c'est des jetons. Ou bien moi ça boke les bagui ko boaka na ba jetons. Bazonga na bango ka polo ko ça fait RC leki. Bazonga na. Aba en français celui qui trouve une femme trouve le bonheur. Si si. Là olingi moi c'est de quoi bonheur mon na kati ya mwasi. Libala pesa te ke on déjà que faut muto bala na vie pour muto ndima te za danger. Tu vois? Donc là olingi na vie linga mwasi na bovanda nde bosali ba mama kala bavanda ba yo sala mère Alain avanda 27 ans na libala. Mère Alain avandi 27 ans na libala. Mama maso papa ba funa maboko namoni combien. So oza prête yo moni mabala lelo babali na 12 ans na 15 ans juste ekufi. Mwasi akomi omela masanga komi osala bavimo parce que amoni lokola neti na bato bakasa lokola libala lelo comme make up eye voile eye tiktok eye bamona ngai alobaki ekosimba te o olokofande banguna na nga natieli yo kiti liboso na yo mapamboli eleki ye mosantu e loboko kaka boye eza mpo nini eza matalana kaka balesa mike ya tokomaka ya minene mais okota kati ya bafoyer yango mwasi na ndako ayebolamba te abosoki mpe na mobali te ayebosala eloko te omona femme mariée na kati ya tiktok bavandela tiktok na kati ya sikati alini okipe mobali alini olamba alini osala ndako na libala elobi te soki moto abali yo na ndako ya libala nde ovandi obiki ngai nde nasukisi non mabala mpe ekabwanaka nango. Mozalaki blessé mobali moto achoqué na leli toyeba ndeni ngai na yo toyeba vérité te so oza besoin toyeba balobaka vérité ya télévision bakabwaneli te nde tocomprendre tenga na kota na kati ya mitema wana nayebi ke na eza nzambe azoni mpe eza emita botini mpe te eloko ya grave ya te libala de soki meli bongo desa de mariage bobota te eza nini eza nini eza nini ocomprendre mposo babotaki bango bavanda yango ata mwana na ngai akende te. Bangai bavanda na bango. Omona. Ango take mwana nga akei te, avandaka wana. Omona, luka mokamba tembe sukaka mpe kaka na tembe. Omoni, donc c'est ça. Nga makambo na bango na wana. C'est-à-dire que nde mamba besoin ezalaki mamba solo esala nango ba créa nango. To na bi eh, YouTube bango. Soki actualité eza te bato bakosala mosala na ndenge normal te. Soki base mwa likambo eza te, bato bakosala likambo na ndenge normal te. Eleketshu. C'est ça. Ekomi obayise. Ah oui. Eko pesa pe ya mo bakanda. Ozomona. Siko nga na nde na nga nakoma obulele vie na nga. Omona eza ba futilité, naza mundoba, naza naza munoko mabe, naza maloba mabe. Naza pena maloba mabe makasi. Eh, nga pena shokaka pena bato. So ashoke yo kaka na parquet ba luka o. Ba basuka na parquet ba fele ba yuma ba toro. Ba bosa kala bayaka na ngo awa. Yaka bayaka kende ngo poto loba poto ba poto sala analyse na biso. Voilà, merci. Na tuna nga pe na tuni yo question, siko ba weli nini na kati ba kota kombo na. Otya na video wana oyo kizengi ya mwasi oyo alobaki et tozonga juste après. Lelo soki bozo accuse Dacosta ke libala na ye ekufi, il faut botya Sila ti. Faut botya Sila. Sila moto a combattre libala ya Dacosta ti ekende na kokufa soki eza ya solo ekufi. Totala na bino Dacosta boya ko inviter Sila. Toyebi ba retombe oyo ebima po Dacosta aboya ko invite Sila. Emission Dacosta asalaka ebota ba problème ebele. Tokomona sola mwasi oyo azanga mbuma ayo oloba bike Sila moto asali ya pousse abengi ba communicateur na ye po baboma libala ya ya ye Beyonce. Ye afinga ba artiste nyonso pede atanga bango nyonso alongola moto te. Sila akesa oboma libala ne par rapport à quoi? Tala Sila akoma na ye sujet du jour na ye lokola Carine apesaki ye deja 3 mois ya embargo na kombo na ye ayebi ke moali eza te omoni sikoyo ba biloko ye ayaka nango wana selon ye ayebi ke eloko aya nango bino boya oloba bolobi olobi olobi ya bopesa te ba loyal eza motu moko ya obeta ya na ba imbecile mosusu ba connard mosusu baza na ba TV baza na succès te baluka succès na makasi ayebi ke so nasimbi Fivette Mayamba nasimbi Leketchou mokili etala nga sa bango na otalama te saka kofanda ye mwa créer buzz mpe ningisi mokili po asimba yo asimbi Carine asimbi Sila nde bato batieka Kota ndenge logique des choses amutu moko landa landa ti. Madame azala mutu mutu aza na entreprise mutu na makambo mutu aza pena bofinga aza na niveau. Pourquoi les réseaux sociaux na tongo midi pokwa te? C'est ça. Pourquoi nous loba to finga ka bato tongo midi pokwa te? Éducation yo pesa na bana na. Posi la mutu akipa te hein. Sosi la mutu aza finga ba mais dasa fudo reste ba na ba devant justice. Okanga na soki motema beti copyright yango na 3 mois sans kombo na aloba to tala. Omona a mutu ngo mutu so alingi na kombo na ye te kende kaka na nini bopese kaka bambango na bakombo na omona ninga osia lokola mungwa na nzungu si osala ba polémique à la con boloba ye alobi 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 moto afinga meza sila sila aza icône na mboka moto apesa ba valeur na bafan na sila fo ozala air moko mpe na charisme babakuki moto to moto olanda te moto to moto otiaka te nakopona ngo sikoyo te moto ofinga sila so namoni koalinza na olando te Okombo na nga nde na boye soki nafingi yo na otali so na kombo ya Ferre Gola ofingi soki na fingi Ferre Gola fenêtre oya toza succès totalama te kilo osokola ba mayi ya mungwa osokola mayi ya calcaire poko ya voyage na sokola mayi ya calcaire na pepele bata beto ba ebele ba film oyo mpoka poisse elata bango kilo banda TV kala babimaka te succès boya nzoto mais ça na boye toza na soki yo finga na yo oluki otala mama de miso mani siko nga nde na boye na kopona oke mutu tout oyo aza na poisse oyo aza na kilo pour que kosuka ba calcaire bato répondre te même aussi Sarah bo répondre ake ti soki olobi da trop mpo na ye bokobetake karate so botike bobete kara botala te po bakuki ebele bakosaka na balive bafille wana mpona ofinga bomoi balive nde ata na fenetre botala ata na fenetre te bozape boyoka kutu te bomoi nde moto osila Silence c'est l'arme le plus fort que l'arme nyonso ya mokili c'est silence la on dit la silence. Les silences. Les silences. To parfois faut totala mutu nini okolanda mutu okolanda te. Si aza mutu na miso so basala monument basala monument. Na Congo na biso. Bosilaki lokola bamungu na nzungu na tete na bango etalamaka te loba moko bani ke soki osimbi ye nde bato nde basala nini bayaka biso koma tosala nini etangamaka soki okomona eloko wana botika sila abima na betise oyo kuta saka afingi sila balo tie soya eloko elongola sila te saka dasa akumisa sila abeta sila maboko avandi asila na kiti adora ye si déjà gagné alonga ye kolandela moto lokola sara nini sara bomonaka te sara na problème mental bomona yango te sara abela malade ya motu bomona yango te sara aza craqué mental bomona yango te okoba te ke moto aloba mingi bongo avandi ya tele 24 heures likolo yango te moto ya mbongo bomona te ke sara abela motu batosunga ye bino oyebi te ke sara asimba kisi nde azalaka bo kisi esalaka bato bongo bino oyebi yango te. Eza aza condamné ndenge aza bongo te. Donc peut-être saka azala moto aza misala mabe. Eza problème te mosala na yo. Babebisa mwana bato. Eh, nalobi e ngai nayebisaka bino makambo biso bato bakoma mosusu ba monde spirituel olali spirituel monde spirituel spirituel na spiritualité na spiritualité na spiritualité bato bamoni ba vision mabe tant que toa bafond béni par dieu ah omoni réseau sociaux oyo soki bafongoli bino miso bokoma ba réserve makasi je te dis hmm. toa na vie oyo tosala en dehors oyo baparent na biso bazalaka na posa na biso hmm. awa bato bakoma kosala yango motema mabe ntina ndenge ya mabe ya butu koluka na ndenge ya kisi hmm. kosala masikite je te dis so esimbi tokoki bato mabe na nzela baboma yo otalamaka bato bayebi deya leketu akwa bosala bapolemiki na toluka basala na badakosa osala polemiki na bango pourquoi yo est ce que yo banda succès na odiembela dakosa odiembela sara c'est normal badiembela parce que oza kombo mpo na otika te badiembela kombo na otina suka hmm. yo kovanda osala sara émission nga na osala sara émission na vie na nga te ata afingi fere je pas temps moto afinga na kutu fali banda famille na mama nde mobimba maoseka mpe bamona nga na fali moto ayaki zengi ntina niveau ya bongo hmm. moto ane ezoba ntina niveau ya bongo aliaka biloko moto adouble moto adouble discours tous les moto afinga asalela karini kijalelo ya kokumisa karini awa karini awa yo karini akoma lelo enemi na ye ofinga afinga bellevue lesbienne kasi gato mungwambila gato afinga awa afinga kasi na mama bango moto modele abondi moto bokolandaka moto abanda na tv na sans tabou aluki théâtre kobinga sudiata motakala boye na masoko solo bolimbisa nga na terme eh? On dit, masoko, c'est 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 En français, c'est bien fait. Eh, non, lingala, c'est comme ça. Moi, je parle pas le français. Je ne connais pas le français. Tu sais bien. Si ça monte, ça dépasse, on dit comme ça en français. Je vais se cracher là. Oui, mm. Tu vois On comprend. Moto abongo bino okolanda ke te hmm. ata fingisi esili azokenda liboso asala ba œuvre ezotekama bongo osili akotaka na bachaîne ye akotisa yango te ocomprendre hmm. moto afinga mokili mobimba nde moto bokolanda ye wana devant jésus akoma azoba nga dasi na bete kuka wana akangisa na parquet 3 jours alala miso esi dasi na bete ye toro toro ye mokolo nini akangisa yanga ala na koti ye parquet akanga abeta 3 jours ocomprend nde bato balia na nkombo na oza start il faut luka bato koswana na bango oyo oyebi ke babalena na baleven moko boye aza lesbienne nga moko alinga ngai di matin par je jure sur la tête oh, Jonathan je te jure nakotanga komba beti na ngai abiba mwana bato nakoma na bango vérité so abengi jean avandi jean abimisa ba vérité awati koluka mwana na file bato basala mabe mpo na nini mwana na alingi relation so na ye te bino oyebi yango te Saka auta ki auta mboka ye aza na mwasi na mwasi na mwasi na ye auta Kisangani. Eh, loba. Bino mona munoko ne tela ye pamba. Siko fibat. Oh. Est-ce que mutu ata mwasi akozwa mobali lokola Diego atia na ndako bazala na ye? Te. Ye mibali mpa na ye balobelaki eloko te. Ye vini eza basi. Babalaka ye. Babalaka ye te basala ba predote. Te babalaka ye pa moninga mwasi. Tete kobala ye te mwasi kaka nini kozala na ye Kisangani azalaka ye auti mboka epona Kisangani bakutani ye abanda vi na ye yango wana hmm. so vi ya moto azalaka na miwa ekota vanda ye moko asekaka bino nde bato nyonso bokumisa ye bobengaki madame ayebi ke oyo aza boye fi ya bosoto donc mwa kozwa wana ya mwa moke réseau sociaux nde moto ezipi ye bosoto na ye na si youtube yango ebomba bosoto nde ebomba bosalite na ye hmm. Nga tala miso ata komi nga na lelo na obangi yake jour akoma ka pembeni ya Nzambe akoma osinde mikanda bato bakota lola na biso felo wana na afuka ata ya mabolongo ata boye nakopesa yaya hmm. lembola nyonso mpo nakota lola na tikala obangaka ye mokolo moko te mais na logique des choses monde oyo ekomi na kindoki makasi bokotaka na ba distraction bokufa moko moko po aluka wana aza mwana aza ya mama mwana aza mpe na famille to ba n'importe quoi na télévision jour oza ata benga oja nafanda na plateau abetela ba histoire omona osala émission omoni mokili comprendre yaya tika biloko mosusu boka ba biloko mosusu yo ofongola live mpona sara te sara atala oyo otala sara te ah biso toningisa mokili sara azala te ah sara envia mpa mona akeve mpa na leketio hmm. sara ayebi karine te hmm. ayebi nene ya te hmm. Nayebi te soki bafanda na nene ya kekulu basolola. Papa asaka yebi ekili na biso te. Nafinga neka parce que po nini YouTube. Bona toko ba kesa monoko na télévision. Mm. Atambola ata mona na ati. Afi ya milieu te saka za camarade ni yebi ya ko. Parmi ba filles so kobo ya milieu ba ningisa mokili. Da saka batanga komo na kati parmi. Mm. Nazaka ndumba. Mm. Saka cop na Brazza. Mm. Afi ya partout, afi ya cop. Siko abima te. Mm. Siko yebisanga heure oyo vanda na ofiki. Naki ndumba nyonso asala mazwa te. Azwa te. Baninga baoki ba Brazza baozwa mais yo ozwa. Ya da bena oke ba partout na Brazza 4 6 5 6 mutu moko alala. Mais baofute mabe. Eh, ata bafuti osala yango nini? Abanda vie matana na kala eh. lelo te. Mawe fi yango malchance otoni nango. Ocomprendre? Esa okobola musa azanga mbuma. Akoma na koboya makambo président Jorvi parce que biso tona Nzambe mingi te bakati na biso. Soki protéger za protéger parce que Nzambe abundela biso bituma biso molili ah mingi na motema na nga na peto. Ah Lelo ekoma makambo molili makasi na na kati ya sakana te. Ah sakana boswana na bato te. Ya singa bato na haine. A YouTube eza motema mabe. Papa ça fait bien que c'est la fille de opesa eloko moke komoni batanga lisusu te ngoma so boyigo te moto abongo bobeti ekara mhm. oye aza na succès te ah bato ebele badimi bato bayoutube ana basuccès bazali mhm. moto aforce te eloko cu ngai na abone yebi ke nakoforce nanga te tuna fete na madame gucci ye mosusu baotale bazotale azomarke bato na impolitesse na ye na baarte na nde bato bazoyeba ye bazoyina ye lingo oza na succès bato bazolinga oke succès bato bazoboya ye mm. la fille na communauté congolaise azalaka aime te so bato bato balingaka ye peut-être bafanda bazoba oyo balanda soki okumisa peut-être président bango balandi ye baye bafanda baza mayele moto yango bakotika kolingaka ye jamais ah oui. ocomprendre mm. soki atengi nkombo na yo te yo oza leke soki eme panda rêve na bango babieke rêve mm. yo ofingo neti na nini ah oui. yo ofingo kakolo na nini nde oza ah, oui. bongo abana ofingo na nini ata mali atiaka na malili kaka bazwi malili batesa malili aleki malili na nini ocomprendre mais afinga afinga yo alingi akitisa yo parce que ayebi ke na kombo aleki kime mpona nde na olia hmm, ye femme entrepreneur eh, femme entrepreneur moto ya mbongo akenda états-unis avant ya business class aza bacompte bancaire aza mapango aza nini bakovandela bafille mo boye na bagarçon baza bango biloko te yo yo gagna tomona biso mpenza ya trop ba toboyi na biso luka bato na oti toboyi na biso kotanga eh? kombo na biso te biso tokipe ya yo biso tobanga koza madame na vie oza no bien toboyi na biso na biso oswana na madame pe da Diego vana na Diego eh boyi pe da Diego yango viva na bino sabi eh eh bakele bino mbale nyama fi azanga pasha Eh, oh. fi azanga mbuma yo oza moto bafi ya milio sona mama debo ngizulu bamasa na yo oza bato osonga na bango oza bablonde masa la parcelle mama lopango wa bato ke yo oyebi beza tati mama versas ata original oza mama natali fikipo soki oyebisanga tia ovanda osala badeba na bafi boboye biso sodiembela youtube mpona kozela revenu so ofingi te okota mbongo te nini yo okitiaka loba no ye wana eyaya akenda chine lokola ngai na yo kosota ke poto akeluka bakabelo bizibika mibombi bapelika lokuta na bakisi oyo tozomelaka mela oyo bacollagène oyo batekaka ba 20 ko ba 15 ko ekuna na chine awa tiango luka bamesa aka fema oluka lokola yo ti le moto aofinga oseka yebi ke ngai naofinga ye mpo bato batiangaka mposa lelo te baofingo te bakipa moto ya liboma te moto wana étoile batiaki kaka ka foko boyikote c'est une imbécile la fille là foko boyikote nga mwana nga afinga bana nga afinga mwana ngai ayebi bana nga bateka ngulu na kapela est ce que nga koboto mwana mwana koteka ngulu na kapela mwana nga azwi diplôme d'état na 18 ans 78 pourcent azalaki depuis koka 80 pourcent kitani uta so mwana akoma français obike na akoma français ata sara akoma français mwana nga akoma te français mwana akoma kevin so omoni kevin boye bamonaka na poto ozala na ta teinture ya mwana mais akofinga bato mpo nini na motema mabe parce que aza moto aza aigri nzoka nde moto asouffra na vie soki nzambe apamboli fo ozala motema malamu mpo nzambe okomprendre ke nauti na pasi so onyoka mwa baviolaka basala mabe eza famille na osikila famille na ndeke biso ba innocente ah ndenge bato oyo ozomona lelo ofinga sila lelo lelo lobi koto nzambe akoki kofrapele oyebi te ah tolaka tolamuka ezala habitude te hmm. tolaka tolobi ke lobi tokuta na lobi e bayebi te nzambe nini azobongisa na butu mpe okoma likolo nango sorcellerie eza kati ya monde oyo ya mabe. Merci Fivette Mayamba. Là tozwa nano l'autre omoni susu actrice na biso Davina que je la salue na pesi ye mbote. Euh, Opesi na ye mbote? Euh, Davina. Opesi ye mbote mpo ani? Euh, naza problème net. Non non, opesi ye mbote pour. Moi je suis chroniqueur. Ah, te, bino bokamwisaka ngai chroniqueur par rapport Non non non, elle m'a jamais incité, elle m'a jamais fait du mal. Elle joue aussi chez moi sur Leke TV. tosaka na listo tosala kasi obonga se nafinga te mpo oyo ajoua ana chaîne noya poso nafinga oyo asuta okata non opesa apesa avi te avi nini osanga napesa avi avi nini opesanga yo opesanga avi te apesa avi nini comment nde makambo ezokende na réseaux sociaux neti bato kaka badavina nde baza boye ako bafinga sila ata ke impolitesse yango ya bino ekomi déborde ata x babebana sila omona bisika sila x afinga sila ata nde batangana te basololaka te ata belge ye moko da omona belge te bafinga sila po biso basalaka mpe okasa batindaka batindaka bango te sentiment na bango mo mpo ani balingi bisika azali mutu bazala na baje oyo ti aza na baje oyo mutu bazala na baje oyo afinga sb kofinga asila azala nango ti asuka nango place nini ibutu bazala na baje oyo ti oh. bazalaki ebele ebele baje kofinga finga finga asila falan bitede bandango kala ko makambo oyo afinga asila asuka nango place nini. Davina la azali mino ebukana na anotisa Davina ka. La azoti ba V12 na yebi Davina. Bongo pa V12 na yebi masanga ilu star ya ba trône. Na yebaki nde ye. Yebaki. Na mwasi V12 mo sisi mapele wana fula mwasi na ye. Taba na ko ba V12 na yebi Davina. Davina Espagne asala na mboka oyo ba na Davina. Ne ba français boloba ne ba éducation na bino ezo concorder te. Yo te bon te ba voice obema na mama na bino wana. Est-ce que sila aza moninga Davina? Tout ça na ndenge théâtre te, na ndenge logique des choses. Faut respect ezala quand même. Le bato basala bato ya bolamu na vie, boyeba te ya bolamu moto asala nga fona kanisa bolamu wana. Na bato ozo appuyer bomoni ko aza mabele pete po aza eloko te. Biso oyo toboya kota kati makambo ya makambo, posa bina kota na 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 racher ye. Na na déverrouiller akefunda nga. Akefunda nga. Na mongongo oloba lokola ozolenga lokola moto na problème. Koloba na oloba oza mwa moto oloba te. Bino bato ya mboka botika théâtre. Bafami milliardaire botika kosala ba théâtre, botika ke na ba ba 50 na ba 20 dollars. Bofanda place bofonga ba chaîne na bino, bosala makambo na bino moko. So nde bakunda sila nde bakunda te Davina tika na mutu na. Nde bakunda sila nde bakunda te. Bino sila sana na mboko yo tika basala te. Théâtre kaka pona loyenge nde bokota ba divagation na bino bokota. Yebi théâtre yo. Yebi théâtre yo Davina. Yebi théâtre. Yebi théâtre. Elonda po abamba minu. Yango koma osala fier po minu abuka na elongwa. Po mapengo elongwa koma oseka. Ata nde okenda ba poto ngo soit disant. Ata ndenge ola yo pena batia sila ata nde aza bongo batia pena yo. Bazwi pena sila batiki, bazwi pena yo batiki sila boniko. Eh fille légère. Hmm. Oyaya. Mto bali na mundele mo bokuto te mundele to bali no pena mundele te pena eh, arabe. C'est pas arabe, c'est pas indien. C'est mundele ko luka indien. Na ko linga indien. Ba raciste wana. Iko na bota bana mwindu, moza mo bana indien. Ebili soko bovandi mpona manke esila ekoma nango mpenza bajeune na bino ko na bamikolo ya bateatre oyo bozalaka na bango bokopekisa bango teke te boye te boye te boye te bosala nde mosala bomarke nde biso ya misala bomarke biso ya baevre na bino ya biloko bino boyaki mpo totalaka bino neti na banonsense oyo bosalaka oyo ba futilité oyo na bafana na sila bozala na bacharisme na bacouple bato kaka davine bokolandela bango neti nini bokotia bango neti neti nini neti linda mpe komoloba neti mpo na nini eh? bino bobaisa bato partout donc so boke bisika omoni ke esimbi te bokenda na malembe neti mpe ebetisanga moto eleki monene soki bisika moni esimbi te bokenda na malembe trace chemin na yo trace chemin na yo etike soki place moko esimbi te na te fandi koloba lonanga abengaka bino na biso na alukaka biso na bino place yango tokendaka motu te ça marche pas esili nango ti bunda luka bisika mosusu oyo omoni ke ozala la bienvenue bayambi yo leko oloba na bavoice ozofinga sila zoba zoba makasi sila asali yo tatangi yo tangi yango bino bana ba impolitesse mo boye ba mal poli mo bokoma ba audace mo boye toza so te vango ozo sila nga te ifafa boloba ne bongo yo oza elombe oza elombe neti nga na théâtre na moko ozala na orati ozali na orati opesaka te ya ndenge ya solo na bafrançais na bino atufi wana bakolela bato batelevision bakolukela ba misala bazosala matalana ala préféré te cardozo mille esprit nanga samisi afingaka bato te mwana mwasi amakaka bato te mwana mwasi wana aka na mosala na ye alakisaka art na ye boza ebele bandumba ndumba basi mabala bandumba bokosa baza mabala bandumba bafille faible bafille mwa se ya bakaleso pete pete boza ebele ebele na monde ya théâtre na nde boza bongo sila koma ah, ame na bino ya kosakanela mwasi ata alobaka te boapproche motu boyeba motu nde bocomprendre motu oyo aza yango wana kokima na bisika biso bokovanda mpo na bino bandeko nde bolingaki te na moto kaka dafina sila yo tala oganga eh! lelo koma ofinga yo keba eza mbasuka mino ebuka na mabole keba keba eza mbasuka na bodasi oloba nganga kotokotola likofi ya ape na kpako te oto oyebi te mpo akosenga to opesa nga neti nini kaka nango bola te ti likolo nango nasenga bato pamba pamba te nasenga bato pamba pamba te nga fivete mo madame Gucci boyeba kopesa moto moto respect na ndenge na ye sila aza icone na mboka na monde ya théâtre barole barole sila incarnation bapesa dafine koincarne barole wana te ozala non limité ozala mpena limité ye bango wana arme oza limité hmm. propriété aida. Oh. Babuyi baza basala osatike basete babobo ba bizingi bato na barole na bango. Bino ko loka bokomisa sila ko mutu na bino mobe ya maseki. Apo bino ba mikolo bozala bosepela na oke bomona ke bomoni ete da sila nda boye asita fani bosala na ba fani ba ba fani. Bino sila sila nda ba akokanga tele ba coupe nyonso apekisa bango ke batika bo basala ba donc. E ba golo musu apesa biso mutu pasi. So leader wa sande tindeni. So moninga sila fingi yo nde kosachange na fil na sila. Mais so so afana fingi yo finga kaka fani boswana na ye kuna. Ale bino bomona ngo normal bobeta ngo bozo applaudisse mpo na ye bomona ngo azosepela bozosepela na ngo yo se elombe mosala yo okosi yo kofinga na télévision ya mosala na yo mais ancien toki osala yango bien parce que ya mosala na yo nini kobamba minu esika okoma monoko. Merci Fivette. Kobamba linu. Merci. Ah boniko ta fille angela te oh. Merci à nos abonnés, je suis un peu fatigué. Je suis un peu fatigué là, euh, message ya kobakisa nini? Te eza kaka ke ba coupe ba ba botya lokuta. Botina kolinga ko ko s'intéresser na mutu nyonso te en fait. Boponaka. Bino botala mingi sila bisalu na bino. Botala ba film na bino, botombola nde ba film. Mais si t'as un tour kofinga sila bisalu eshoka biso na motema. En dehors makambo. M'a beaucoup choqué. Kota ba finga muninga mwasi. Bongo so ba finga eza métier na nga. Na finga bato so ba finga eza retour na nga. Retour na nga ezalaka mafinga. Te ye naza boye aza moto edika masi. Merci. Le bola na fivette bota boye nga pe na doya finga lokwa kizengi kaka. Osi mwa mwasi aza courage parce que bino bozo kofinga kana ba page de mtu aza tina bopesa makambo bo basa ba miniature embesi mwa pam pambo. Merci, merci Ben Mayamba. Là, je vois Jonathan Bolingi Pangi, le Djogo, le grand joueur. Mwana moke na mayele na ye, mwana moke na makambo na ye. Azalaka na problème te, bato tu bolingaka Leketchou. Nga pe nalingaka bino, tomonani mbala nsima. Nsima caméra, Jonathan Dario azalaki wana. Bye.